ça. Na ba ki zela na ngala ke wenze. Après quand on va dans lamba yo yi. Oui ni ka va oui. Maintenant il veut que nous ça beaucoup ça oui dans ça. Été. To ka coller longo, so pandia. Ah souri souri. Et ma chérie yo banda zela ngala ke so. Tout est ça va monter déjà arrive. Ça va les enfants. OK. Opanga. Olina ibate so ba la bi makala. Et avant tout, tous les gens est-ce que maman va kakola biloko ndeni baso ba biloko ndeni et le nom est bien tous ça pour découvrir ensemble la biso donc du simple d'aller toujours pour ça na pour na pour ça c'est que ava pour là ça maintenant on dit la semaine ensemble maman a 1000 francs maman ça vient la ligne na caméra na pas mon demander la kakola donc na ko kakola c'est la moi et bundela wangi la mo kono nda ils ont affaire ça va bon na otela oh, ma bébé Bonnie. Mais on a quartier dans l'histoire, faut comprendre. C'est tout à fait normal, elle va être sur ça. Ma bébé, vous n'avez bien. Nangola, nous avons bien. Ati na wangi le bude nanda. Mungu apeza wa, ona na bamutia wa. Nazoya, ote ka mungwa. Nazoya. Mungu simbi mbiso kwa peza kuna biso ka kweza pona chana wangi la. Olamba biso wangi la. Nona ba wangi na biloka mboka langa. Eza biloka mboka langa. Bon na préférer kolamba na biso ka parce que eza bio. Wangi la pe eza bio, eza naturel. Na sepela kola kola biloka mboka tel que wangi la. À part biso ka na pe na mbinzo. Nana mbinzo eza na ndaku tellement nasala émission moko na linga poisson de mer makasi naza pe na poisson na congélateur donc okende omona bailonzo baimage omona na okani yango nasepelaka kolia wangila na tiendi sokoka mwa mbinzo okotya pe na kati me lelo na otya mbinzo na kati te na okalinga mbinzo pembeni après na okalinga pe poisson pe servi bandeko mosusu bakopaka kolia mpenza wangila te balia à l'aise. Ok, merci pour votre travail. On m'a tiré la robe. Ça fait 2500. Pourquoi il y a le bien à mon armée la carte. Donc non, carte. Ça fait 2500. Maman, c'est qui? Ça fait 2800. Ça va. Moi, je l'ai envoyé là. Il y a 200 francs. Merci. On dit ça wangila wangila ezalaka na zelo. Ngana do mo chance okende vacances na mpako kunanga na village ya mama na mona nde balona ngo. Vraiment ezala facilité pe koma wangila ezala moi passi. J'espère bandeko nanga bayaka baza accord na ngai bayibi ndenge basala wango. Donc soko yungoli yango te. Na zelo okokolia yango bien te senga foko sala yango soin oyungoli opupoli ndenge ndeko azosala wana. Donc pour na olamba on fautaka muto po ebolamba ngo. Oui, c'est tout boliate. Ezaka na zelo makasi donc il faut sala yango penda soin makasi après oniki yango. Mais to ko pour normalement reporter to ko pour non pe lokwa madesu. Non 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 kokate. Po yango eza mike, madesu eza bambwa mine. Oneni bo sala la différence salité nango na ya bien. Différence de les arabes. Bon wangi les a deux sortes. Do na wangi la moko ezala moi mwindo. Oui. Neti oyo ya moi pembe pe ezali, mais ya moi pembe ezalaka moi bololo. Moi bololo na pe ezala penza mabete ezala bien pour la santé. Ndenge bandeko na biso bandundu baliaka
mandindi bandeko na biso bapende mpe baliaka bankulu donc biso mpe na bakongo to wana wangila na biso ezalaka mwa bololo wana mpe eza utile na santé donc nakolamba nanga mpe ya mwindu nakolamba mpe oyo ya mwa pembe wana me mpona lelo nazolamba wangila oyo ya mwa mwindu. Ok, oyo eza bololo te? Eza bololo te, mais eza bololo kaka moke par rapport à oyo ya pembe ezalaka bololo makasi. Bololo wana eza mabe te na nzoto? Non, au contraire eza bien makasi. Ezotraite mingi bandeko na biso baza na sucre, même yoka esandi oyo oza bongo nzambe asala oyo na sucre na bololo. Donc oza na besoin bololo tout comme oza mpe na besoin sucre na nzoto. Ok, toza koévolue wana tozomona baosala bon tosala wangila boye soki osombi olio telema mpo toganye tant totikaka batikali koyoka akontinue asali bachan na nga ntango nazonga nde nazwi wangila. Wangila. C'est wangila pesa nécessaire kota ba épices. Oui, bien sûr. Wangila kota ke épices, mingi ezara na épices. Wangila za eza repas moko ezara na ngova mami ndondo te. Tozara mingi na besoin ya ndembi. Donc moni maman combien? 100 francs. À 100 francs tozara mingi na besoin. Tozara mingi na besoin ya ndembi. Tomate pomé, na tomate na ndako mais na obakisa. Na moi tomate ya mobesu. Bapoma mibesu boye tosala yango mélange mwa mobesu moke mpo wangila ezalaka nango mpe ya sauce te ketela tolamba yango kaka simple kaka donc elengi nango kaka so ekoti nete ekoti ndembi mama oza na ai otielinga bula ai ndete episi mele oni yokakola songisongi oyaki nde koyebaki ndenge nanga mapoli me ozwanga te lelo tolinga mpe osala yango mwa pilipili moke yango na merci mama otielinga na na pima na ndako me mama bakisaka pilipili ya 100 francs mpona tutela wangila poivron combien naa na mbinzo tobosana te naa na mbinzo na okalinga sikoyo mbinzo wana esengaka 200 mama mbinzo esengaka ekota poivron à part ça na na poisson eza congélateur ben na okalinga poisson esengaka ekota pardon tangawisi gingembre otie tangawisi mama tielanga muscade mpona osaisonner nango poisson de mer ozaka kupidi kupidi wana eza saisonnement kaka ya poisson etiaka poisson goût elongolaka zei bakisa yango saveur kupidi mais mpona yango na français mpenza nayeba yango te alingala kechu est-ce que eza mo français mama ozocalcule non zila oyo 100 francs non mama naa na kupidi non naza yango opesanga nde bafeuille d'oreiller aza beza feuille te nango na osala na wangila totya feuille te na feuille d'oreiller ebakisaka mpe saveur na biloko vraiment biloko ekoki kozala nango mabe mais épice ebakisaka épice na biloko eza lokola biso basi te toza na bezo topakwa mafuta toza na bezo tya mwa crayon de raisa otie bongo oza bezo lata mwendo ya litoi mwa rouge à lèvre donc ebakisaka kaka beauté ya biloko épice ebakisaka saveur na biloko tozalaka na besoin nango mais mingi nga na préféra naturel so otala épice na nga na sombi nyonso eza naturel feuille d'oreiller naa na ndembi naa na tomate naa na ai naza na muscade tangawisi na piment donc nyonso eza naturel bon nasalela yango mpenza te ekonvekanga te non na wangila tokokotya meme mokie wangila tokotya tomate nzala meme mokie mpo esala bien Maman, tu as un coca huile combien? 1600. 5600. Huile combien? 900. Nous avons besoin d'huile parce que nous avons un poisson, nous avons la mbinzo.
mais wangila ekota mafuta te. Wangila ekota mafuta te parce que balamba yango bongo bokoko na biso na bakongo mais baba ndeko na biso bandundu na mona kande mbika bachaka mbika mafuta mais biso na bakongo mbika tochaka mafuta te bata este pe bachaka mafuta na biso na bakongo wangila mbika tolamba yango naturel tocheka épice na biso ndio moyi na sombi boye c'est tout. OK ndesi olambela biso na wangila jamais ule ekota te. Wangila misa wili nango tango na kofina ngo na liboka na bepiso omone bisa penda wili wili bana kwa na che wili meza na tela vraiment e bande ko balandi to somona ndenge mama répertoire azosomba biloko na ye azoke kolambela biso wangila to evite soki balambaka mo ndenge nini ngai pe lokola bino bande ko na biso mingi bazali bana mboka bana c'est 2500 et puis c'est ça 1600 à travers kolamba mama répertoire ndeko oui 900 bino pe boyeba kolamba yango. Vraiment. Merci. Merci beaucoup. Non, rachète comme un billet bas. Bonjour maman. Oh, sont pas mourwa. Combien? 200, 100 francs, 700. Nous sommes pas et où? OK. Merci. OK, et le petit que nous voulons se mentir avec nous. Parce que juste quand on a utilisé dans le petit cali to koyepe ko. Non, il faut taka mu wa muke senga pe mu ngezala si. Yango kuneza na biloko tant to lamba tozokumu ko éviter mungwa. Et bien là bande ko mususu ba olia pe mungwa te. On a pas maladie ni ba tension comment ça la bateau comment ça ba AVC parce que si vous avez attention avec ça que mungwa si crêpé ba ça que ba mungwa et peut être que ça bonne santé bon état bo to ko lia ka mungwa penza ti le faut lia ka mungwa za la toujours na si on les a conseil to lia mungwa qui est pour la santé et puis nena lo ba be mara ça moni nini ilugu na nga ya wangila eza na ba protéines ebele voilà même bandeko bazalaka obotisika ozana problème mabele okoyepe kolia wangila isungaka ba mama wana mabele bimibele po bébé na biso amela pe bien merci maman maman oui ba mama lo balanga kina donc ndeza banika yango banika yango balamba ndenge eza boye te foko nika lisusu foko nika olamba ngo bongo ndeni eza bagrani bagrani so niki nde koma boye ezoni sikoyo komi wangila sikoyo okoki kolamba tosuka pe boye te fo tuta ngo osalisa ngo episi eza mosala azotya bongo azonika epe evimbaka par rapport à mbika. Il y a une mbika différence dans les différence dans les oyo eza wangila te eza ba grande amike mais mbika ba mbuma na ngwe mwana mwa minene mbika yango ne bota na concombre mais yango bota ka na ba nzeta mike tele mi bozo longola mais pourquoi ça na ba saleté makasi vanda na mabele oui atanda ngo na mabele wangila ba sala ngo kana mabele et on couleur non mais à la carte noire couleur non ka yango couleur non ka yango Adiga bayo eza mosala vraiment tozomona bazonikela biso wangila tozozela Adiga, ya que se van a mover ni con vamos. Ah, no ya que yo con la
nauti wenze. Mama songi songi. Mama songi badilai kamera kakola. Hey, leki de moi. Invita ele bolso de qual maneira vai mais tá. Oh, invita da nela. Bonjour madame. C'est bien. Ah. Donc tu es. Si, Marina, la qui vraiment la petite question. Oui, bomoni toutai kosala wenze na mama répertoire. Tomoni ndenge asombi biloko na ye, asombi wangila, asombi mbiso kauka, asombi bepisi na ye, aye mpona lambela biso wangila. Tobosana te kayebisaki biso kazalaki mwana mbinzo na ye na ndako, epi na ndambu ya poisson ezala na congete bato bamesana kotia provision na ndako nzambe apambola bango. E tokolobela yango ensemble tongi toyeba mama na biso azolamba nini. Tomoni deja azobongisa babiloko baepisi. Et na profité kopesa merci beaucoup na présence ya mama Wivine, moi ça pembe surtout comment na yo salinga déjà bien. Et maman répertoire tomoni awa ozo bongisa bepisi, je sais pas ozo bandana nini. Oui, merci na bongisi episi. Premièrement ya wangila na sali ainanga na kati ndembi y compris na matuku. OK. Na mono tie mbinjo na mai, est-ce que mbinjo pona olamba ngo il fallait d'abord ko tia na mai? Mbinjo pona olamba ngo esenga to tia na mai po ezaka pi mwa makasi. Batumba ezaka batumba kotumba na moto. Alors to pona to longoli ba makala to tie na mai. Mais na osalela na wangila na ngambisa okauka mbinzo to okalinga ngo ka mopanzi. Okoki pe kozwa mbinzo tie pe na wangila ezaka problème to contraire c'est comme ça sou wangila kitoko makasi. Na mutu aliaka mbinzo te yango moni na éviter kotia mbinzo na kati ya wangila. Na préféré na sala ngo ka bouillon mopanzi. Après toza pe na poisson nde na lobaki, nazali na poisson na congélateur, na ngaka kobomba poisson na nga na sali yango déjà na longoli ba salité. Donc na ko rincer ka juste na rincer après na saisonner nde to kalinga. OK. Nde to mona batu misusu batie Thomson bongo ba salité batie na congélateur bongo ezaka mabe. Bon, eza penza mabe te mais eza ça dépend ya mutu. Ngas ko garder poisson na ba salité nango na mona ngo ma salité makasi. Dans un mois mutu a moi kele, na mona ngo kele makasi na ngana gardons déjà ils sont très propres. Je peux na ngana salango na sokoli ngo lisusu pour la troisième fois na bongisa ngo bien assaisonner ndi na ko kalinga soit na ko tumba soit na ko lamba. Ko bosa na tene que na linga poisson makasi. Voilà. Oui, vous avez toujours branché tout landa maman na biso ndenge azosala elubu na ye. Abadina na épice nanga, na baki wangila zaka ne penda capriciété. Eza repas moko ezaka nango trop simple, na kati bandembi litungulu y compris na ail. To tout aranzela mona munga te parce que soko tie munga otebisa wangila. Wangila linga atata on to kolamba to tia munga na mwa suka. Na badina ko piler épice nanga. Pourquoi kotia ba ail bandembi ba matungulu na wangila et ils ont joué rôle. Bon, ndembi tout n'est ce qui on a préféré kolamba bien kolia bio na bio. Ndembi eza naturel, a eza naturel. Premièrement, a ikutu e kombataka ba mib. Ndembi peza wana eza épice moko eza naturel, eza pe bien pour la santé y compris matungulu. Ndena linga osalela a eza naturel, ndembi eza naturel, litungulu peza naturel. Tozolanda maman na biso ndenge azotuta ndembi alobi azalaki na besoin ndembi ai na litungulu azosangisa ngo ensemble azotuta ngo esika moko tolanda ye lolenge nini akosala moi pilipili mais na éviter pilipili parce que eza parmi ba invité na bato musu pe bakolia pilipili te yango na boyi ko tia pilipili na tie na tuti pilipili na nga mpanzi na koyi ko lakisa image de asi na tutaki piment na nga yango na tuti yango bien là na gardons déjà mpanzi tango to kolia nde to ko accompagner piment ezala mpanzi. Oui, il pose ça dans mbinjo. Mais
botia mafuta te ndenge nini? Wangila en tout cas wangila ndenge za wana wangila tulamba yango sans mafuta. Wangila tulamba yango sans mafuta. Tulamba wangila sans mafuta mais bandeko na biso mosusu ya bandundu na mona bachaka na ba mafuta bakocha pe mwa mafuta na mbika eza problème te. Pourquoi sans mafuta? Biso na ba Congo depuis bokoko na biso balakisi biso kolia wangila ka bongo. Skocha mafuta te olambika wangila donc wangila zaka na huile na ye. Topesinga mwa pasi pona comprendre mwa makambo susu ngana mona ka biloko nyonso balamba batiaka mwa huile mwa mafuta mbila yo wangila batiaka eloko te soko bima pena na guya biloko to ndenge ni kasi ekobima na mafuta na ngota zaka na huile na ye ezande mona mbisa mai bande musu balamba mbisa mai akocha pe huile bele mengana nzana ndenge na lambela mbisa mai na kosa liboka mbisa mai mama ka so fungolo mona penda huile de bimiliko na huile te na préfère rapidement ko tchatcha ngote parce que huile pe na nzoto so l'équipe belé mabe surtout ya mbila soit huile bien huile de palme ils rapenda bien pingati mona ba mama na biso basala maboke o mona huile boke asali solution na mais moi huile mukie alandisi mais yoko kama ko mona ki obimisaka huile na kati ya mbisa mai na ozana besoin mbala sima to yamba oli susu omeka kolambisa biso olenge nini osala kango pona ko bimisa huile na mama wana za secret na nga au monde ndenge kaka tolobake okoko bokolamba banzungu ebele même dire pas mais ba sauce ezara différent et lambeli pe za différent mama ka eso kokolamba madesu ngana lambi madesu lidi matondo temu na love pe na Belgique lambi madesu mado mafuta pe alambi madesu mais okama mutamte abinisi madesu na guna ye oui. Ok, tout le monde tient mai na moto. Je sais pas mai je servi ni biso na biloko. Na ozela tie kotoka soki toki ndé na l'état na ofina wangila mai na tie mai na ngana tie na moto. Na sali makala parce que to ana courant taka mboka na biso côté ko toloba sauté déception. Donc na sali makala. Olamba wangila maman répétant na kacho moke pona olamba wangila na biso to be lubu na biso le to olambisa wangila. Et c'est qu'il faut ka mai moto ezala. Oui, soko lambe ona mai ya malili wangile bima mabe ekoma poto poto. Les akitoko te demain il fait to kamakasi après to tché wangila na biso to zipi tango zipa wangile ko toka après ko tokana et puis wangila babalola ngo na di vacation tende to balola madesu en désordre ko bala même pondu même nyama te wangila babalola ngo malembe kwa panza na tasala poto poto. Ils ont ça la maman Jeanne Massimango plaisir si kazaza vraiment branché aye ba suite ya elubu ya wangila oyo maman répertoire kolambela biso et kozala ndenge surtout mingi babi la fille alingara mingi la fille Nadine Bouté la si naturelle babi fille a pexa kitoko mais vanda ne longine ndiri basala ngo pona ye et ils ont ça la plaisir voilà ça différent na ba fille mususu aza unique na genre na ye vraiment la lobaka batu ba persa na bango ba persa vraiment mais Nadine en tout cas formidable ba suite na yo aza formidable kano elonge bonga na matama na bengi moi sinzambe ok tozomona ndenge mama répertoire azo tuta ba épice bato misusu bayeba ko tuta ba épice te tomona maleme ndenge azo tuta sangisi ndembi na ye ai na ye matunguni azo tuta ngo esika moko épice ya wangila ebelaka mpenza makasi te ekobela pe apoto poto te ebela neti tokomi neta oyo nakokotia siko wangila na ngai oui elembaka nango na kati ya wangila ekolimwa pe ebungi mais kobosana te nazo dédier repas na nga oyo pa mado mafuta la patrona quoi ba M majuscule na benge nyoka Moïse amela ba nyoka nyonso na Switzerland mabo moko donc iye penda de kolo wangila na mabo moko wana na ebike mama Godé azolanda mama Godé babi mama Luzizila menga pena na posa na koto na Facebook na ngai pona oyo koto mato ipasi ndenge mama répertoire bi avandika lokwa bakuka nga pe na vandi timukolo pekisa ngande na tiki vraiment bago bizu na mama Godé mama nationale mama mtema malamu na uta ko yebisa la fois passé tozaki na orphelinat ya mama Tchala na Masina soki nzamba pesinga susu so nzamba pesinga susu to okende siko na tombola bo moko de mama Godé eza na Masina na Kolumba mama mtema malamu mama nationale toujours ba mama moko bango nyonso lobela mingi bilubu vraiment toza toujours na sujet na biso toke hors sujet te ndina lobe kaka mama Godé pas en mbata donc biloko bambata baliaka wangila oyo bambata toza frontière na bazombo
bambata baliaka bazombo baliaka bandeko na biso bayaka pe baliaka na mboka mondele pe tokoma na biso biliala nga naza na nga mutu ya bakongo mais naliaka pe biloko bandeko na nga naliaka mandindi wa bololo naliaka wa makasi mandindi ezani eza ba biloko moko eza lokwa banzete moko mileme ezaka bololo makasi lokwa kinini mais toliaka ngo na fufu vraiment traitant ezaka traitant bakulu pe oyebi te ezaka lokwa mbile tela boye jaune ya bandeko na biso bapende naliaka ngo mpe makasi mais naza nanga moto bandundu te donc c'est ça quoi bandeko mpe balia wangila oui nasangisi siko wangila nasangisi ensemble po esangana siko nitaka épice après osangisi wangila namoni liboka na ngai eza mwa moke ekosangana mpona fina ebimisa mpe huile ekokoka mama sala wangila boye ozofina sikoyo na épice nameke mpe kofina liboka po ezosieta oyebi kosieta ezopatine totutaka suite esesili makambo tuta mashine esasalaki awa ezalaka ozofina ezala mosala ya mama yango kolamba eza mpasi yango bapapa soki obimi kokuti mama abomiseli o table il faut pesa merci mama tomoni mama répertoire atuti bepisi na ye nsima ya kotuta bepisi na ye nyonso asangisaki tomoni atie ndembi atie ai atie na litungulu epuis ntango asisi kotuta yango abiebeli mpenza bien te ebeli ndeti nte eza ndeti eza mwa mibimba apres ntango asisi kotuta azwi wangila na ye nde tozomona bandeko asopi yango na kati ya episo atutaki na kati ya liboka na ye donc toyeba suite nango ekozala ndenge suite nango ezalaka dega makambo na osala lidi matondo temu na love mama de 3J ayebi na Belgique ayebi ya lidi oyebi biloko oliango pama na kitisa ku Paris donc toza ensemble ya lidi ayebi ya mado mafuta ayebi donc baabata masolo tozokoba mwende nasangisi wangila nanga nasangisi sikoyo après kosangisa tozaka na besoin mwa mai mokie otia mai na kati na mai wana sikoyo ekosala wangila nanga ebimisa mafuta donc à partir ya mai ya moto otie na moto soki etoki okotia na kati ya wangila na liboko ndenge ozofina awa na otya nanga kaka mai ya malili ya mokie mai ya pamba ya pompe oui ya pompe kaka po esangisa wangila nanga bien mona eza mwa poussière mai mokie soki po olekisi ebebisa wangila totiaka na mesure boye omeki vinde comment ça les comment kangana na kati ko otie mai ya moto mpona te mai ya moto nde eza mpona olambela voilà nazofina nazokoba tozokende ti wangila na biso ebimisa huile tobengi mafuta wangila epuis mafuta ebimaka na huile na wangila oyo mama ezalaka traitement monene basalaka nango massage même ozwi shoki na lokolo na loboko okoki komase nango basalaka nango mpe akine donc eza traitement monene donc seke wangilo eza kisi monene mama wangilo eservaka mpe même bandeko na biso oboti soki mabele eza na problème ezobima bien tokoki kolia wangila tomona bamama na biso ya mikolo soki mwana mwasi aboti balambelaki wangila ezalaka mingi repa bamama wale ezalaka mpenza monene yango conseil bandeko boyoki kozwa batonga mpona nga pa la peine nzambe asala mokili complet sala biso barepa mosusu ozolia boye ozoya nokaa monene ole wangila omeli supa wangila ole pondu omeli supa pondu sante koya nango kaka monene baluka yango na pharmacie te wana conseil gratuit somona mama na biso azonika kaka wangila par rapport ninga tieki na liboka nde tookendele epuis changement ezomeka kokoba mwa ndambu mara esapema tokomi siko netamoni huile na biso nayebisaki wangila ebimisaka huile nango mais mama esa huile oyo nabaki eza traitant batraitaka nango mais akonti kotia episi te soki huile wana obokosalela yango soit massage ya bandeko basalaka ba AVC bien massage ya bandeko baza na shoki na lokolo bien loboko batiaka episi te osalaka wangila yango moko sec nde nalobi soki huile na biso okosalela yango massage ya bandeko basala AVC okotia episi te ka wangila yango moko ofini ebimisi huile ozwi lutu ozolongola au fur et à mesure ozofina huile ezobima ozolongola oui vraiment huile ebimi makasi ntango okotia mpe tomate omona sauce pende ebimi huile mpe telemi likolo voilà ce qu'on a moni mai na biso etoki mai na biso etoki ozopesa na
muke nazalaki na luka monene lutu na nga nguyo akomi sikoyo kolongola wangila mpona tia na moto omoni uli ndenge ezotaka vraiment donc sikoyo ozwa wangila utie na mai ya moto nozwa wangila nazotia wangila na kati awa nazotia wangila na nga na kati awa bakataka ngo ndambo epose wangila yango moke kopanzana na kati kopanzana mai ya moto esala mosala kati toujours na huile na kati nyonso sikoyo ndenge otie ebimisi huile boye obakisa so huile mosusu te non toza na besoin huile te mama toza vraiment na besoin huile te yo moko komona ndenge huile yango moko dama ozomona ata ndenge ngeli likolo huile deja ezali huile yango wana ezongela deja likolo donc so totie wangila mbala moko tozipaka totiaka batomate babiloko mosusu elandaka voilà naye sikoyo na étape mosusu leta wangila nanga ezotoka nakobongisa deja nzungu na nga mpona sala mbinzo toganye temps barinsaka mwa moke talaka nzungu evandaki bongo bapoussière eza mbinzo natiaki deja mwa mungwa na kati nasokolaki deja natie mpe mai ya moto oyo mai ya suka navandisi na mungwa donc naaso na ntango kosokola ngo te parce que so nasokoli mungwa elongwe donc mbinzo mpona kokalinga yango ifo d'abord kofandisa ngo na mungwa wana ejwa mungwa no tie yango kolambela kaka oyo ekota mpe ya mungwa na kati parce que mbinzo ezalaka na mwa basalite moko na kati tolongola yango te ezalaka mwa bachiffon alors soki ekoti mpe na mungwa te olia mbinzo koyoka yango goûte esengaka fo kotia mungwa deja libele evandi nango na mai le temps ozozela olamba deja mungwa ekoti nasangisaki na ngango na mbisa okaka tokotia na wangila eza nango problème te parce que nyonso mpe eza kaka bio na bio mbinzo na biso na kati ya mbinzo na biso toza na besoin ya baépice mpenza mingi te kevi pesanga rapper na rapper ka juste ail mwa muscade mwa céleri mbinzo na biso awa nazwi rapper na ngai mpona rapper juste ail nabanda nanu na aubergine sepela aubergine parce que aubergine esalaka sauce mwa kilo naotia na kati ya mbinzo nazokata aubergine na nga okokata yango tukomi minene tukomi mike ekolemba epanzanaka na ngwa aubergine epe biso toyebi eza kaka lokola légume eza mpe esali sauce kilo à part ça eza mpe na protéine aubergine eza na protéine eza légume mama tosala aubergine même na makayabu okotia yango na pondu na légume même na viande okokotia yango eponi nango te ekipaka te atia aubergine na ngai aubergine na nga voilà atie boye mosalela tomate toza na besoin tomate même moko oui en tout cas naotali koyebi so ntango tozalaki na wenze nga vraiment nalingaka kosalela mingi babiloko eza naturel mama raisa nalingaka mingi naturel yango nalingaka tomate ya mbuma nga meme madesu nalambaka madesu kaka mingi na tomate ya mbuma nalambi mpe omona sauce mpe eteli neti tomate ya boîte mais ya mbuma nakokata nanga tomate ntango ekotoka tomate ekolemba nango tukomi mpe okokotuta mais nga nasepela nanga kokata parce que elembaka nango mais tomona bato mosusu bazolamba mbinzo mwana bakalingi déjà bien avant yo na moni otie biloko nyonso mbala moko pourquoi kotia biloko nyonso mbala moko bon natiaka biloko nyonso mbala moko parce que nakotia mai na kati etoki epice ebeli mbinzo ebeli ntango etikala na huile nde na bandi sikoyo kobalola eza ndenge moko nalingaka kosala makayabu bandeko mosusu bakangaka makayabu atie huile na moto azwi makayabu azobwaka azokalinga mpo na ngai namona ayimisaka makayabu mwa makasi bato baza na problème ya mino aza na difficulté ya kolia biloko ya makasi bongo tandis que soki otie mai otie épice otie huile ebele ntango ekotoka mai ekauki huile etikali même ozolia likayabu komona ozolia yango à l'aise ata bandeko baza na problème ya mino bakozala vraiment na problème te bakolia likayabu wana bakomarche très à l'aise
on a dit que OK ba sauce ko lamba nango belé mais ba goût ezalaka différent. Vous en avez besoin de feuilles d'oreiller. Mais s'il vous plaît, na wangila to tchara feuilles d'oreiller. Bon, feuilles d'oreiller ça na saveur makasi. Wangila déjà nzambe ça salon lengi déjà. Surtout tu sur feuilles d'oreiller ba ça saveur makasi. Et on a préféré ka to linga ko to tchaka ngoti. À part wana na mbinzo na biso to ana besoin poisson. Non se peut ba sakaka saveur na biloko. Kati poivron là. Kati sous poivron là. Voilà. Nazana ndembi. Nazana ndembi là. Tu me laisses ndembi bien parce que ça a na zéro. Ça va bien là. Ça va bien. Pourquoi tu as binjo ba épice belé? Bon, binjo to tchaka bon, nous sommes en train de maman, ils ont quoi biso batu to zara na besoin. To bakisa moi beauté na biso. Ngana abo ina pakula mafuta, ko chape moi poudre, donc mon ngana moi rouge à lèvres, moi crayon. Nous sommes na ka pe bakisa beauté. Na ba repas na biso neti binjo pe boye. To tchaka moi be épice be pe bakisa pe moi saveur. Et surtout nyonso biloko so tel on remarqué biloko non so na style awa. En tout cas, na osala minka bio, ndé na oloba naturel, na zaka fier ya kolia naturel. Kwa biso moi difficulté za kolia ba fruits parce que ndenge to yoka ndé to tangeli muke, en réalité na muntu par jour faut lia ka 5 sortes de fruits. Via ba difficulté, na ko linga tena kina sombi papaye, na sombi banane, na sombi pomme. Entre temps kuna bébé kera na oluka lia, bébé Christella zo luka lia. Donc malamu mbongo wana na liata des fruits et kotika na somela ta bébé na ngata loso alia. Yango ta on a na déjà na aubergine na lié déjà oyo poivron, na tomate paumé na ngana za ndembi. Donc na kangi déjà ma solo. Mais côté santé, pas de problème. Moi toujours maman je peux pas acheter ça bandembi na ya vitsa na kati ya binjo na biso. Et je crois que maman Mado la patronne, moi ça fait maman ça fait ngoma la patronne et elle ça là et plaisir c'est kazali tout bien ni takuna maman raisa balamba andinzo ndenge et kotazali ici à Kangi vraiment et ce ngezali neti repas na oya mbinzo na dedia on a maman Mado mafuta pardon. Na maman Mado mafuta na dédié wangila parce que biloko mboka ya ibi maman loba mais maman Pélagie Lili Maimba maman Pélagie mère doublé aibi biloko na olamba biloko mboka mbinzo na biso na tie poivron na tie aubergine feuille d'oreiller to tie tomate huile to kotia na dédié on a maman Mado ngoma maman Mado ngoma motema mon papa ngoma mon boss mon patron. Vraiment. Ok, maman Raissa na sisi ko tia bébisi na ngana mbinzo to tie moi mai. Maman yo to tie parce que faut to pesa ngo temps etoka. Kotoka fait lembisa aubergine et belisa bébisi nyonso na tia y compris na mbinzo fait toke lemba. À partir mai ndete on kotoka mai sili huile tikali après ndete bandi ko kalinga. Déjà tu huile na kati. Non na tie huile te to tika na etoka mukie après to tia huile. Na zipi comme ce qu'on étape il y a poisson nanga nazo tout à poisson naza na mwa mungwa ni na baki poisson de mer tout d'abord ya mo kezaka na mungwa nango neti nga da petit so na lamba poisson na ngai na tiaka nanga mungwa te mais lokola ezala bivité msu ba kolia peut-être ba koka penda mungwa na sete par wana naza na feuille d'oreiller naza na tangawis naza na ail naza na muscade naza na kopidi na nga na baki na yebi kombo na français te ba graine ya mike bozo mona ezaka na saveur makasi ça la poisson pour ici la zei na tiena liboka tangawisi na yo na kati tangawisi zo jouer rôle ni na kati ya poisson. Tangawisi tout d'abord ezaka na etaka Thomson goût dédé et si ça ngo zei si ça Thomson zei na tiepe ail na ezaka épice na tiepe feuille d'oreiller ezaka épice to tchaka ndembi te litungulu te parce que tant to kokalinga soko tche ndembi na matungulu ezikaka et bim ça poisson propre te ça la ba mwindo et on te éviter to ça la mingi ai ponanga ça la mingi ai
ndembi, pardon, tangawisi, muscade, feuille d'oreiller, y compris na copie. Bande comme ça, peut-être ma coquille zate, on l'a cas salito sokoli, au kalingi ye kakazambi sauti ne bale. Donc azane peka naturel. Biso passe parce que comme la biso asi batiti ba formol, et on te linga ko chata mo biloko yo pe boma boma ta mo makambo wana. Voilà, sans plus tarder, on tout épice nanga. Et puis ce côté déjà mungwa et bien la rapide. Et bien qui rapide et bien ça rumba. Tout le monde a fait d'oreiller de laurier. Bata on a biloko et bel ensemble. Yo komi ko tout tango ezaka mabete. Mabete maman. Eza mabete, ezaka ndemo na tout tango après na sangisa on a poisson de mer nanga. Et bien ça poisson qui toko makasi. On a tout tango po et ça la rapide. Et soit Thompson qui toque côte partout ti na ba moi na sais personne na tiango banzela pour écoute bien la carte. Singa ba épice fait bel bien. Vraiment fait bel bien ma casse parce que tu es bel bien té et zika zika surtout ba feuille oyo. Et bien la donc qui panza nyon so ko yeba pété qui feuille. Mais mon toi lamba ka so ka le akoye ba maman que poisson ba saisonnant na feuille d'oreiller. Bakataka katanga wisi za pona ko baka ko tongola oketanga wisi pe basalela nguna poisson ndenge mama répéteur à lobby pour ko longola bazei pe ça pe guna kati ya mbisi na yo donc na linga mingi so na ole baboye bana mayele bakanga ndeti mama tete kaniki na Montréal na Québec ya zala mwana mayele tellement zo kanga ezo sala ye plaisir ya trop talaka ya ibolamba nazo sala pe boye mbala mona o dédié plan na poisson par maman Pasteur, maman Pasteur, maman Rachel Moa, maman Mapassa na États-Unis. Bana cité nyonso, Bolanda, y compris Pasteur Placide Moa en États-Unis. Yo l'embraté mais maman Rachel, passa le poisson boé. Maman na Délice Moa, maman na Keren Moa. Donc maman na bana quoi. Maman Rachel Moa, zalaka yo maman, na dédié plan oyo et pas na yo. Il y a poisson de mer. Donc maman nyonso bana cité bolanda ndenge na saisonner poisson na moni épice nanga ebeli. Épice nanga ebeli. Sikoyo na komo tie épice nanga. So na kati ya poisson zo sangisa ngo esika moko. Sangisa. Non sangisa ngo esika moko. Pour poisson na biso bimelengi makasi. Vraiment il y a les litala carade jour roya pour le kono mindondo te jour roya ya lidi matondo te muna love de nous jour roya olia ka boy mindondo te donc yo to ke no kana wangila po ebi masolo mado mafuta pe jour roya ka masolo mais na ebi ke mtazwa liboso mado ngoma motema papa fioti ngoma po ya ya kana pa mpamba ye ba chaka mama yi mukie parce que tant on a tchaki munga na épice ba munga mso ko tikala na te de peut permettre biso munga na biso e bien mami bibaki mama yi wana ile sala ke elembisa pe munga donc c'est assez mara isa mbisio faut bolukela ngo kombo po elengi munga ko bima na yebi makambo bien na yebi ndenge ezalaka na dédié na disciple et Nyuka. Je me suis dit que je lamba. Donc, je sais qui est répertoire lamba. Je me suis dit que je lamba. Je me suis dit que je la nuance. Donc, je la nuance. Sauf qu'il y a ma bière. Oui, il y a mis des sous. Je suis la nuance. Je suis Sanzambi. Je suis la vous avez épicé en boya après quoi épicé au tic en vendre pendant combien de minutes? On a quand même 30 minutes, même 25 minutes. Mais on a profité les tables où on a les autres cas. On a saisonné dans l'ambis, c'est stylé nango. Au tic en vendre bouti épicé les mbaraté hein? Non, il est mbaka maman. Les amis de noter, les na tout na tiki nanga. Na sundoli on sukoyo, ni na cha tomate na wangila. Non, c'est déchaîné. Oui, oui. Le mot ça la carte que le quoi on ça Thompson, moi tant to ko la soto za na bayaya ba leki yoka. Nga on ça la yo lamba boy. Non, nga na boy na ko lamba même 10 plans na mukolo. Na za la problème té.
eloko etrahi biso ka courant mais ce courant eza nango bien normal na so mbongo eza nakoloma même 5 plats na tie na congélateur so tolia tokati kaka tochauffe tolie donc nga mpenza kolamba eza masolo nanga parce que toza bien formé tout le monde est bien formé on a kolia les commentaires les gagnants sont tout le monde a wangila nanga na préféraka tomate ya kokata sans plus tarder nazokata tomate ya wangila nanga nazosala yango boye po permettre nga nalongola motema oyo voilà naye sikoyo abandi kokata tomate nanga nasepelaka kotuta te mama nasepelaka kokata parce que ndenge ezotoka boye ekolemba moto mosusu mpe asepelaka azolia biloko azolia mpe na batomati wana azomona ngo mpe ndenge ezomonana malgré to eza ya kolemba nde nalobai wangi na so tokolia yango nalingaka mpe ya biloko ya basauce etela te tokolia yango kaka ya pembe mais elengi na monoko nakati tomati na biso plutôt kati yango après kokata toprofite mpe totya mbisi na biso na wangila tokolongola na mai oyo ya liboso parceke ezalaka na mwa zelo ezalaki mai ya moto mpe permete biso kolongola mpena basalite wana bie ya toningisi mwa nzungu mpona makala nabandi kotya mbisi na nga na wangila nga nabwakaka poso te mama Raisa atiaka na poso parce que poso mpe baliaka ti eza nde mona bato baliaka nguba babwaka poso mbiso j'espère que mbiso nzambe akeli yango nyonso eza bien bible elobi ntango nzambe asali mokili atali alobi nyonso eza malamu apres nzambe ekokela mutu nde apemaki donc par là na comprendre que nyonso nzamba sala eza bien loko abwaka ezalaka te mais mpo na nga nalamba so balobaka baposo mbisi ebimisaka biloko na nzoto bambuma banini pourquoi poso ebimisa eloko na nzoto musuni ebimisa eloko na nzoto te atiaki maa moto mpo epermettre elongola bazei ta mbisi na nde ebimi propre elongoli bazei elongoli basalite elongoli bazelo donc poso oyo eza mabe te toza na droit ya kolia yango toza mpe na droit ya obwaka yango te nga nalambaka mbisi nanga bongo na poso mama eza kaka mbisi mosusu basalaka bakaprisi bafiere wana poso naliaka te te biso poso toliaka mpo eza kaka na mbisi oyo nzambe akela toliaka et surtout natiaki mbisi nanga mai ya moto donc mama Raisa nga nakoki kotuna pourquoi tolamba mbisi ya kokauka tobwaka poso premièrement mbisi oyo euti na mai toliaka yango mpe mbisi ya mai osali mpe sauce tosala yango mpe bamaboke pourquoi pas tolongolaka baposo oyo mpe ezaka mbisi ya mai mpo kaka balongoli yango na bale bafime nde sikoyo poso nango ekomi mabe si c'est comme ça bandeko toliaka liboke oyo tosalelaka mingi mbisi ya mai tolongolaka mpe poso tobwaka non eza problème te mpo na nga nabenga yango eza neti orgueil moko boye na bandeko mosusu nga aliaka banini te esalaka sauce mwindu ebebisaka bote ya nzungu mpe ebebisaka bote ya repas non eza bien nde natie boye eloo ne ebebi na biloko oyo parce que koliama jamai omona moto ale ya tri abwaki baposo babwaka poso te eloko ebebi eza te tozolamba tozolia na misuni na poso nyonso nzambe asali eza bien eloko mabe awa eza te mikuwa nde tozolongola tolongoli mikuwa tolongoli basalite me na motu baliaka eloko babwaka parce que tosalaka liboke toliaka na mitu eloko mabe eza te natie mbisi na nga na wangila sikoyo nayebi soki owangila babalola yango na divacation te parce que ezala biloko moko ezala mwa capricie mpo ekoyi mpe kobeba ebimi potopoto babalola wangila natie boye mpo epermettre oyo ya likolo ekota na se voilà baloli boye musuni nde tobala mbisi ozokalinga babalola wangila bongo kiti na se namoni sikoyo fona bakisa mwa mai po epermettre etoka epermettre episi na nga elela. Mais maman répète, au juste wangila ezwaka combien de minutes na moto parce que bando bande kotiango na moto ozomona la plupart ozobakisa mwa bamai ozobakisa mala mai est-ce que eza na différence entre madesu nde totokisaka nyama mbisi na wangila to eza presque pareil non
eza différence makasi. Tout d'abord ma desu umela na moto mama. Mais wangile umela neza be moni mayo na bakisi. Kala te to kitsa na biso tozolia. Na bakisi ko mwa mayo peut permettre ngana cha mungwa. Nini soko mungwa bachaka na mwa suka mais mungwa pe futu chango na ndenge moko ya ekenge. Mungwa yo kana penza te, pe sunga pe bandeko mususu baza pe ba problème mungwa. Mungwa wangila bachaka ngo boye. Wende na timwa mai boye. Permettre nga na déposer couteau. Donc ya on a bi wangila kolamba ngo fo yeba ngo kaka. Biso no so tobota ma to yeba te to yekola pe kaka. Bandeko pe ba olanda biso ba ki wangila bachaka ngo mungwa bitela. Oui, na mona ko teki huile te mais na moni mo ba huile mike bimi mo likolo. Oui, merci maman. Na yebisa ki wangila bimisaka huile. Wangila bimisaka penda huile nango o ba jaune ozomona oyo. Eza ba l'huile nango do ba sauce nango wana. Wangile ezaka na huile nango bachaka penda huile te lokwa na bakisi boye na zipi zele tango ekotoka ekobimisa so huile koleka donc etoka ekobimisa so huile nango. Voilà wana to monti komona mama répertoire asali biso wangila to mona ndenge bandele zalaki atie mai etoki aniki wangila na ye aniki de tout arrêté hein. Veut dire, je sais pas comment on appelle ça, mais qui fina et ti huile na biso ebimisa ki mafuta ya huile azui asangisa on akati ya mai ya moto na biso e bandi kotoka bandi ko tika pena ta etoki ebimisi mafuta na ngwa comme ko tia ba épices na eto muna tie tomate mbuma to muna eko tia bambisa ukoka na kati atie pena biloko ebeta bi wangile singa biloko ebelete. Je crois que maman mado mafuta za branché ya kolanda elubu oyo babi surtout mingi za mboka na bino esali plaisir na ba mama bo moko nyonso na Suisse kuna esika bozali tozo continuer toujours na émission na biso na moni wangila na ngata toki mingi ebeli wangila na biso ebeli vraiment to komi na suka c'est délicieux. Ngamona zo lula ngo déjà. Donc au bina pona mama wale ba de fois lukela ngo ka kombo. Kiti wangila na biso. Sikoyo tomati mbinzo na biso na moto. Timbino to pesa minita ngo ekotoko to remarquer que bebisi nyonso ekolemba ekokita après to bandi ko banola. Mbinzo na biso na moni etoki siko photo balola tozo balola mbinzo na biso aubergine na biso pe lembi tozo fina mbala moko na pilipili parce que mbinzo baliaka na mwa pilipili ya koswa bandeko pe bamela masanga akoki pe kolia mbinzo boye na mwa pilipili ezoswa na masanga biso pe tomela masanga te tokolia na biso boye même na kwanga même na fufu. Maman répéta tout monde a battu soupe azoteka mbinzo mona kama mafuta c'est que yo salango ya mwa soupe ngala salango ezana mwa soupe maman ezana mwa soupe fait toka mayo ekokita pe ekotikala ka boye te mai pe ekokita ezana kwa na sali mbinzo na minute ezana ya bouillon tango ekotoka après to mona mai ekokita to bosala te tomate na biso pe ebota mai poivron pe ebota mai aubergine na biso pe ebota mai na mama yo na tiaki esayelisanga fe toka ebelisa epise elemisa pe mbinzo pe ezala mwa bo tomeka mwa moke toyeba soki mungu ekoki mungu eza na mwasi tobakisa mwa mungwa tobakisi mwa mungwa na biso na biso sikoyo etoka ndamba po tolokola tozipe lisusu tozokoba kaka. Oui, maman répéteur alobi kolamba mbinzo pa na ye eza pasi te tomonaki ndeko na biso azwaki mbinzo na ye avandi soko na kati ya mai atie mwa mungwa mpona kopesa mwa gu na mbinzo bato miso omona eza lokwa olambi biloko otie mungwa eyokani bete koti na misuni te alobi la plupart bamama bayebaka ministère wana te c'est-à-dire il faut mbinzo na biso evanda mwa moke na kati ya mai otiengo mwa mungwa wana ekota tie na kati mwa bakolikola na ezala na kati ekanga mwa mungwa na pasi a partir ya kovanda
onde kosala ke mbinzo na biso ekota mungu malamu tango kotia na moto tomoni mama na biso atie mbinzo na kati ya nzungu asiseka kotia mbinzo te atiaki biso baepisi tomonaki baepisi yango balegime yango ezalaki nini tomoni asombi aubergine tomoni asombi litungulu tomoni asombi ai tomoni asombi ndembi tomoni atie muscade na kati en tout cas tutaki nyonso na kati asangisi akati yango atie likolo ya mbinzo na biso atie mwa mai mukie abi atie mwa mafuta mukie oil atiki mbinzo na biso etoka esangana ebela to tukomona ndenga uti kosangisa ngo lisusu epesi mwa poso ya kolia wana namoni mama mado mafuta kombone kayo mama osalinga nini ko mais na oti kotanga kombo no so ebisika raisa kotanga su kombo na ngai te bongo na tiki kaka boye na otika tenga pe na kolanda ka ye ndenge mama répertoire azomona bolamo mpe folanda biso nyonso bolamo elanda pe jobit ekangamisaki esika moko te elandaki ti esika valaki make mosala bifinga mpe nzambe yango ti finga mpe nzambe yango atikaki yo apesaki yo bozi ya botoli nyonso finga yo kima te jo bazalaki fidèle na nzambe wana donc mpe naza fidèle na yo lokola nazomona répertoire azosalasala yango mibolamu eleki mingi biso totokanga tomekana kozwa bolamu yango toza branché nayebi kozolinga oyeba switch ya mbinzo na biso eza ndenge nini tozocontinue toujours na émission na biso namoni mbinzo na biso topusani mpenza yango ke kota kobela moni nde mai nyonso ekauki sikoyo aubergine na biso nde esali mwa kilo ya soso donc tokolia mbinzo na biso boye mbinzo na biso ebeli tokokita na kitisi mama sikoyo tolingi tosala Thomson nazokalinga poisson bakisi mwa makala po poisson elingaka mwa moto ya mwa makasi so moto eza na mwa se poisson emelaka mafuta nakotia huile nabeka na saisonnaki déjà poisson na nga eta nyonso mbinzo ebelaki wangide ebelaki poisson na nga mpe ekote juste kaka soki huile ebeli nde nakokotia poisson namoni huile na nga ebeli sikoyo naotya mbisi na nga na kikalungu eningisaka boye mpo ekangama te ntango te fo bouge moke nasembisi na nga mpe koka eza mungu omoni ke mungu oui mama namekaki mungu nango eza kokoka mama songisongi tolandela makambo nyonso ntina suka nayebi mama namekaki mungu nango eza kokoka parce que oyo mbisi nango ezokalinga tozopusana malembe ti kote koke tozomona Thomson ezokalinga mbisi nanga namoni ekomi deya kopela ebeli déjà na place nalongo nango be nazobanga ndenge ezosaute fo nakitisa yango nalongolela yango na se po toganye mpe temps na matisa mai nanga moi ndenge ezokima nabanga yango mpe ezikisaka malgré to nalingaka kolia yango nabakisi makala nakomi sikoyo na etape ya suka biloko na biso belubu na biso sali biso wangila mbinzo Thomson tokolia yango na nini bon tokolia wangila na biso mbinzo na biso na fufu bandeko mpe balingaka kolia kwanga kokolia nango na kwanga kokolia mpe na kwanga me na loso entrapa namona te nawa mpe nayoka te bo moto aliaka fufu te aliaka kwanga te sika kolia wangila te makemba non po nalia te aolia ni wangila meme na makemba ata na mbala ata na manioko akotokisa aza alaise aolia bien que c'est bon et wana tozomona bauti koexplike biso Thomson na biso ebeli e tokosangisa biloko na biso tokolia yango na fufu oui tomoni mama na biso auti kolambela biso wangila asaleli biso mbisi asaleli biso na mbinzo e tokobenga ya kopresente mpe aservir biso po tolia Maman Marthe, maman répète-toi. Ya ko présenter biso biloko po tolia. Donc bozo mona bilo na biso yango to yambi eza tellement kitoko wangila et puis lelo to komeka wangila elongo na bino. Bon appétit. Toza wangila ndi na lobaki toza na mbinzo, toza
toza pe na poisson na biso totie mbinzo na biso toboyi kotia na kati ya wanila parce que eza na bato mosusu balingaka pe mbinzo te yango totie libanda e accompagne biso bandeko toliaka wangila poisson mpe eza mopanzi parce que ngai nalingaka poisson makasi donc nalingaka biloko nyonso na bapoisson mpe ezala kaka vraiment encore une fois bon appétit. Merci beaucoup. nakandi na yo toza savon Wow! Asepeli passer na maneno esambela na meka mbangu na meka mbangu na zabi mana nzala o meka wangila je vais voir comment ça va donner ici. Ça va bien. Maman on a ça donc ebele ba opesa raison o ba yebi yango ba yebi sekele na madame fioti ya ota ndenge india wa en fait moi je vous attends pas. Arlène, viens. Arlène, ya okangela wapi? Aboyi bamona ndenge azolia ese na ngobanga tina longwa nanga sans place na longwa nanga sans ngobanga ata batangi kombono ndeni Sénateur, bon appétit. L'homme se sent à mais bon appétit. C'était très bien. D'ailleurs, je peux dire mon appétit, vous voyez déjà. Mais au caca, on dit qu'on a eu un beau c'est très bon. Et puis, on m'a dit, on m'a fait ma paix. Bah, le beau c'est bien. Oh, c'est très super. Oh, ma casse, ou à l'île à eau. Un peu, on peut aller là-bas. Madame, bien fort. On va te dire ça. Tu connais qui te garde. Ok. La mboka na biso. Hélène. Tu m'as dit. Alors, là, tu es sur la journée appétit. Il n'y a rien à dire. Donc, en tout cas, maman a besoin de répéter en tel tour, on dit l'amour qui toque au macasse. Qui toque au don moyen, le bakou théâtre. Maman, viens, Yaya.